Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka quoi. Big up my brother, associé valable. What's up man? Are you fine? Mr. Raf Ngindu. Comment États-Unis d'Amérique? Parce que tozalaka na Boston wana Raf Congo Promo. Monde entier international, n'est-ce pas? Kini tobika biso tokotaka ntina bakini taka Congo Promo tokotaka partout. Partout, partout. Bango balimite biso tokotaka Partout, partout. partout. Donc babimisi biso Congo Promo numéro 1 basite tout Congo Promo. La qualité, c'est notre passion et votre joie, c'est notre bonheur. Alors voici pour vous la salle des fêtes Les 4 filles pour tous vos événements. Salle des fêtes Les 4 filles pour tous vos événements. Baptême, anniversaire, conférence, séminaire, mariage. Une seule adresse, 1 rue René Mayer, 77 127, lieu 100. Merci beaucoup, très cher internaute, votre fidélité de rester toujours branché sur www.congopromotv.net. Ndeka na loba mikolo nyonso soki tobeta lisolo ya Congo Promo tomonaka mbala moko oyo aza Raf Ngindu baobi boss patron PDG ya Congo Promo. Entre lui et l'argent, il n'y a pas un trait d'union. Moto oboya asali mokili na ye. Merci beaucoup na bafani na nga baoyo nyonso balingaka émission ya lisolo, baoyo nyonso balingaka Dada International. Napesaka mingi mingi na baoyo nyonso balingaka Congo Promo, ndenge bopesa biso confiance, bopesa biso fidélité ya kozalaka toujours wana. Ka nde tomesana na barendez-vous na biso koyambela bino baartiste oyo bino bolingaka, oyo basala esengo na bino, basala esengo epa na bino, bazongisaka baambiance ya bien na kati ya bafamille. Yango lelo topréféraki na partager émission na ngai, comment dirais-je, plateau na ngai lelo na Christian Newman oyo bino nyonso boyebi. Ntango nalobi bongo, bino nyonso boyebi s'il s'agit de qui. Mpona faire confondre bino te, Christian Newman oyo ya théâtre, bato bakanisa ye Dakunda. Merci beaucoup à Raïs Kang pour les images. Merci à mon coordonnateur qui est Serge Mpiana. Merci à Christian Mboui. Merci aussi à Yves Ipon. Merci beaucoup Christian Raïs Kang. Je ne sais pas soki kokida komona invité na nga lelo. Ah, merci na bana poto. Ndeka na ese bino lelo naza na Christian Newman, tokobeta bamasolo mpo a eza émission ya lisolo. Tomesana toujours kobeta bamasolo na émission oyo. Sans plus tarder, Christian, bonjour. Bonjour Dada International. Boni santé, boni mosala? Ouais, santé ça va, ndeka bomona boye, donc ça va, mosala pe kitoko. Encore et toujours toza kaka. Christian Newman, mpo nani Christian Newman? Omona te bosala ye moko confusion na Dakumuda, bien na na relation na Dakumuda? Bon, vie na ngai Dakumuda Newman ana vie na ngai ya mabele ya Lemba. Esala nga mpe bien mpo kombo yango etutana. Mais en vrai dire, nga azwi kombo wana na ba 98 heure wana nanu élève na chik na collège Saint Théophile à l'époque. Sikoyo ezalaki soki tosala éducation physique mpo siri wana heure bana soki baotaka na chik boye nde balataka bleu blanc. Nga sikoyo balich na nga ezalaka mingi ya baballon, comprendre siri wana. Sikoyo nga na bableu blanc rien. Sikoyo na balich wana ebandeki kaka kozonga kaka lich moko bandokoma Paul Newman. Donc bato bayebi teni, bayebi marque wana Paul Newman, Paul Newman. Donc nazali nata ba 18. Sikoyo bana nchik tout heure tolongolaka teni mpo tota physique, bamonaka Paul Newman. Donc, depuis 98 ti sikoyo obengaka Newman mpo na lichi wana, voilà. Christian Newman, lelo toza na yo na émission na biso ya lisolo. Nalingi tobeta mwa bamasolo mingi mpo bato bazotala yo et surtout bafani oyo balingako mingi baza vraiment ya kosepela ntango bamoni yo awa na émission na ngai. Vraiment, betela biso na lisolo ya parcours na yo na théâtre. Ouais, parcours na nga vraiment c'est pas si difficile à dire. Donc ngai mpena théâtre ebaa na nga na palin. Théâtre nga mpena nafandi nanu na artiste ya monene Papi Koko Mbuta Masebe, vie Thomas, vie Flamand ona na yaya na ngai. Donc toza na makila moko. Et puis ere ye ezalaki na art déjà, ere art na epusanaki, tozalaki na baartiste mosusu na palin. Napesa ba bambote Luche Kapanga, Bayelo Kanto, puissance en Afrique du Sud. Ebi Kanto, non? Bayelo Kanto. Donc bango sikoyo tobona palin moko wana. Bango sikoyo art de mati nga sikoyo ntiki. Mais tolalaka, tolamukaka tournage. Nga kinchi bomaki tournage, tofandaka. Wana ata idée ya théâtre ezalaki? Non, jusque là rien. Po vino toza méchant fort. Donc nga mpe nakoli na film, tokomi na film boye nde na baboye, bandeko na nga tu bao bazozonga. Donc voilà, wana nga nchiki bango théâtre. Mais aire tout, aire ya tournage, soki bakokoma scénario, mise en scène, tozalaka na bango, tofandaka, tozosolola, ezokota de. Donc bakocommuniquer ngango, mais nga nano nationgo en pratique te. Bati mpe na video mpe banchiki, nabandi mpe université. Sikoyo esalaki nde nini? Wana nakomi na G2, G2 sortant na 2010. Sikoyo nauti nchiki beba, naozonga, namoni Papi Koko Mbuta Masebe, grand na nga, oyo ya mon grand frère. Namoni ye baosala casting, baosala casting oyo nga mpo nayebi ko makambo wana te. Nga mpe bien bafarde na ngai bani nakoma palin. Ah, abe ngai, aprésenter ngai vieux moko boye. Vieux wana komi na ye Gilles Bavon, le grand monsieur de Paris. Napesi na bamboto ya trop. Vieux, soki naza boye, eza mpe na nzela na ye. Aprésenter ngai directement vieux, ayebisi grand na nga Papi Koko: omoni film oyo totourne, place wana fosa jeune garçon moko boye, il faut ezalaka ya Newman. Me nga nabi: oh, mais kaka boye mbala moko. Yo répétaka te, oyebi eloko te, yo moto oza na makambo ya classe. Film yango mpe na bosani nkombo nango te, ezali Le Villageois. Ah, mais bon, ok, mais comme déjà art eza déjà na makila mbo nde na biso, ndenge déjà nayebi nde tobetamaka. Voilà, nabi: ok, film ebandaka? Oh non, dans 3 jours. Dans 3 jours, ça va, naozala. Mais début nyonso ezalaka facile te, mwa balacune bana tala kaka. Donc nazwi na formation moko ya vite fait, accéléré. Mais biso mpe toyoka so ye okota na théâtre, eza mpo mbuta masebe ata ya display petit na nga odégage. Bato ebele ya théâtre bazwi bamabala na poto, bato ebele ya théâtre display esala bango bien, bafete ya poto balingaka bongo nde babengaka yo, yo mbala moko bana. Non, même pas, même pas. Ngai nakoli na famille mo bourgeoise premièrement, nayebi si. Donc déjà napesa baya na nga tout, famille Malombo mbote, Mami Malombo na bavienne, Henri Malombo na balondon, omona Eric Malombo na Vienne kaka ye moko, Lolo Malombo, Papi Koko, Mina Malombo, donc ainsi de suite. Donc nga na ye ya théâtre mpo na te ke naya koluka eloko mo bo. Non, ngai ti nazosala théâtre ntina otanga. Donc ngai nazwi licence na ngai na kati ya art, mpona licencié mpe na Unikin na relation internationale. Donc voilà. Te, nasala yango pere moko ere moko mpe nasala yango moko mpena nalongola na bebatisi mokoto na nkosa cravate oyo esimbaka. Donc ezali te mpona soni, non, non, non. Donc wana nde na biso Gilles Bafonde alobaki bango bongo. Et puis ere alobi bongo, film mpe ebandaka te, ebandi ba na tourne mpe film yango. E na tourne film yango mpe ba après ba un mois, un mois et demi boye, ba film bimi na mokili. Voilà, mais faut yoka sikoyo baretombées ezalaki dégâts. Sikoyo ere nayoki baretombées wana, moi moi sentiment koma okota ndenge balobaka la petite fille en mangeant quoi. Donc voilà, esalinga mwa bien. E mbala moko abenga lisusu na Grand Hôtel, andofanda Grand Hôtel, efinga: Newman, yo sikoyo nazwa yo neti baacteur nyonso te, oza neti acteur na nga kaka. Ngobi mpona komi koprivatiser ngai to ndeni? Ngabi te, yo apeti na ngai, mais ocomprendre yango plus tard. Ngabi: c'est bon, vi affaire ya te. Donc na bafilm na ngai tout, yo il faut zala. Wana mpo azalaki na contrat, banda otravaille na contrat na ya Lulu, na ya Lulu, pardon, Papi Koko. Napesi ye mbote esika aza baséjour neti na Paris. Bon, peut-être, mais nayebi te mpo ani aloba ye bongo. Epi ok, tobandi sikoyo mbala moko batournage ya bafilm mosusu. Donc depuis ndenge nazwaki pa vol ti lelo mpe. Mais koyoka mpe, merci beaucoup Christian Newman. Merci na bafani to ya Congo Promo, mingimingi na Mado Mbunga ya Fioti Ngoma oyo aotala biso na minute oyo. Nabosani yo te, makopine mekunku ya Sam Kuku oyo aotala biso. Kota parcours nango, c'est comme si oza noka esika moko, otravaille na ya Lolo na Pléiade, otravaille na Gilles Bavon, ti lelo ozodemeurer kaka na bango. Pourquoi okoki kobima mpe te, yo mposala mpe oyo ya yo, to otravaille na groupe mosusu, opréféré kaka groupe ya grand frère? Mais nabima ndenge nini mpona na groupe wana na 100 baacteur oyo baali sikoyo na succès ou plus na Lemba, bama wapi kaka na Pléiades. Nayebi. Natangeli oyo bakombo ti mais donc natangeli oyo. Mais na Duche Njili Kapanga, mpe batete baza, eh. Modero te, naboyi te, toza kaka bacollègue. Mo neti baduche lobi bazali bavi na nga palin. Mais lelo to bacollègue, donc tala kaka. Donc voilà, da groupe ya monene bongo ebimisi baacteur oyo bazosala na fierté ya théâtre sikoyo naoke wapi. Donc voilà, donc na baacteur mosusu tokutanaka mpe na banzonzeng, na bafilm mosusu. C'est que badifficulté oyo baartiste mosusu bakutana yango na théâtre oyo, namoni ndeti Christian Newman, ye okutana ye nango te. Pourquoi je dis ça? Parce que ye moko Gilles abendaki yo, il est le producteur oyo asala bafilm ebele, abendi yo directement, bandi koévolue, okutani na badifficulté wana te, hein? Dada, oyebi. Oyebi mpasi ya théâtre. Oyebi. Te. Non, oyebi. Eza Eh. bato mosusu babeta bamakolo. Dada, oyebi, ata na Bible mona, ata Nzambe ayebi bato moko boye bakota lola ofele, basambela ndenge wana tosambelaka te. Oyebi ya banani? Bajuif. Donc motu mosusu etangama kaka asouffrir mingi te na vie. Et puis faire otolo bango awa nyonso na facilité. Donc voilà, bamosusu batanga bazala kaka tout elekaka na facilité. Donc mona roi prince jamais souffra na vie na ye, mademeraka na balar balar balar. Donc nga mpena badifficulté ezangaka te, mais naleka mpena na bapasi ya makasi makasi te. Bapasi nde ya mwa makasi ekuteli ngai na kati sikoyo, et puis nakende yango mbala moko. Merci beaucoup, Christian Newman. Toujours continuer l'émission na biso ya lisolo avec Dada International. Merci na Neri Matata Nestico, azotala biso à partir des États-Unis. Babi Zaï 62 toujours. Na bosani te minor Mwanza dans la simplicité. Pourquoi pas un bon tonton Fidèle Nganga. Babi Mbinga Mobali Mundu na kata Dallas. Opi alala raté sans ki atala Congo promo et surtout émission ya lisolo ya Dada International. Puis ça la toujours ba vrai bien. Christian, ba mauvais souvenir na na théâtre ça. Mauvais souvenir? Eza te? Ah te. Eza te? Mauvais souvenir vraiment ya te na théâtre, théâtre te. Lobaka bamoyo tokutana wana batournage mo nofandi ah na moyo na okendanga te. Voilà ke mauvais souvenir mo bofandi na so na tali eloko oyo, rien ya te. Parce que relation na yo eza ndenge nini? Mpo bato balobaka kozalaka trop fier, yo mimonaka yo nde JB ya théâtre, soki ndenge nini, a moko obwakisaka bato babilo mwa bongo. C'est comme soki kutoyaka vraiment bandeko no bacomédien te. Bon, nga nde naya te koyebi biso wa. Premièrement, nga nazalaka ndenge tobando bakala, mwana ndako, mwana palin, suis de nature timide, mais quand même nazalaka social, ouvert na bato oyo baapproche nga. Soki oyo approche nga te, ah, yebisanga nayaka mbala moko, dada yo, tata yo moko. Comprend? Donc c'est un peu ça, mais naka na nga bato tout nasola bango bien. Bavie Roger Mundueri bayebi, bavie Fredi Mbali Osombo, donc tout le monde, presque tout le monde. À part epai ya Gilles Bavon, epai ya Lolo, oza mpe na baproducteur mosusu mpe déjà otravailla na bango? Ouais, vie na ngai, ah, nabosani prénom, Kitenge. Dabe tosala eloko moko na bakanto na bapeti na ngai Kevin Panda, tosala mo eloko moko boye. Combien vie Kitenge nani, nabosani, mais déjà esalama déjà plus de deux ou trois fois. Parce que film nini ebimisa yo, yo mo ntango osantaraki naza Christian, bato bazotala yo, bato bazosepela no, puis nde tosala émission boye, bato ebele bazotala, bazosepela, film nini esala olo? Déjà premier film na nga esala nga, parce que oyo nakoloba econfirme nga ezalaki deuxième. Komona yango ezalaka Chocolat Partout. Ere tosali film wana, film wana ezalaki nde nini, na pièce mobimba ezalaki na 60 tableau. Ngai Christian Newman nasala kaka 4 tableau. Mais sikoyo sondage moko esalamaki à l'époque na film wana, ebimisa ngai, bon, ebimisa ngai te, nazalaki nominé parmi barévélation, donc bato ya sika ya théâtre wana. Et puis nazalaka na salle, malgré nazwaka trophée wana te, moto azwa yango Blaise Mabanza, tapesi ye mpe mbote wana mpe ya biso kaka ya palin. Donc voilà, donc Chocolat Partout na epesi nga na mapapu quoi. Et puis nalinga yango mpe mingi, film wana. Sikoyo na baacteur, na baartiste comédien, comédien nini omonaka so aza na scène ndeti azogrimace yo, ndeti ozobanga? Ate théâtre, rien, ate. Kobanga rien, jamais azala te. Rôle nini olingaka ojoue nano ojoua te? Moto liboma non, na joue yango te. So biso ojoue? Pourquoi pas? Soki osoyi na bisika osalela biso liboma liboma. Ah, te, moto liboma alataka boye te, esa betaka baadidas boye. Artiste asala. Ah, rien, nosala yango, nosala yango mpona bato tu bamona yango jour ebima. Et puis jour yango na obengo assiste na tournage wana. Nga alingi osaka ata mokende moto liboma azala. Arrête, bato ebele baza nazwi te, ata yo moko. Ebi art échange, ebi art échange, ebi sikoyo mpona opreste boye, ata yo moko soki tozali na studio, ça va encore, toi en plein air, donc voilà. Omoni nde ezala tozwi neti, comment dirais-je, oza na kati ya voiture, liboma ezwi yo, oza na osika, opandi na bilamba te, liboma bongo. Dada, bobelaka moto, tosala yango kaka, tosala yango. Saka liboma bongo mokeka ata bafamika nde baotala. T'inquiète, bayebi, bayebi ke, bayebi ke air nde nazalaka boye eza plus mpona bango, mpona baconseil banini te, bazala déçus te, mpo déjà na annonce bango, na annonce bango déjà kala mingi ta ekobima mpe, mpo eza en voie ya kosalama, voilà. Merci beaucoup. Comprenez, là c'était l'artiste oyebi moto moto aza na ndenge ne oyo atalelaka makambo. Je salue la grande dame. Et voilà kombo yango ya producteur nanga ezongi, Julien Kitengi. Ah, c'est vrai, ok. Je salue la grande dame, babi chambre à Congolo, la dame, la grande dame nabosani yo te, Blondine Makengel, ma petite sœur chérie, pourquoi pas celui qu'on appelle Chantal Ekomisale, babi mère ya monene ya Gaya, mama na Beya na Priscilia oyo azotala biso na Bruxelles, na René Kabasel esui de Bruxelles, je te salue aussi. Est ce que eza mpe na bafilm oyo okoma, malgré ofanda na ya lolo, malgré ofanda na bato ya théâtre ebele, baduche, bato ya théâtre baza ebele, bamodoro, bofanda bango ensemble, eza mpe na bafilm oyo okoma mpe tekama? Non, jusque là non. Nano? Non, nakoma ata moko te. Sikoyo nde omimona, est ce que à la longue mpe tu peux créer histoire na yo moko mpe? Mais pourquoi pas? Vie na nga déjà eza déjà histoire, yo oyebi, donc voilà. Donc ata vie na nga oso na tiango mna na sur scène, nayebi te, baCD eza vendu trop trop. Eloko nini yo olingaka na théâtre omona yango te? Nalingaka namona yango te. Bon, ngai plus na envisageaka plus théâtre, théâtre oui, hein? Bon, tochange appellation, tolongola yango théâtre, omo yango bafilm. So oyo mina nalingaka na ezala na banorme wana, ozo comprendre kino air artiste aye, batie na bacondition ya bien et puis aosala eloko moko ase sentir aza à l'aise, mpo aire moko dada yoyebi tokembaka yango mwana batournage yango, comprendre, oyebi place mo boye ba mbula kaka komo eleka ya te, et puis ogumbi bambati, tokota na bamai yango, donc comprendre. Et puis deuxièmement, ezalaka na basite, ezalaka na baproblème basite, donc tokosala, bakokoma scénario ke non, oza neti mwana neti ya ministre to mwana président, mais ce que site nini baolukela yo? Babi bakoma bapimela bino basite mpo bino bokoma bafi bake kuna balingi mobali ya bato, mobali bagarçon mpe bino mibali boke boke bolingi mwasi ya bato, yo bakoma bapimela bino basite. Ah, rien. Bon, nandimi te un homme to une femme aza responsable akende kaka kolingalinga na bango wana, ezalaka bato ya ndenge wana kaka ya bandenge na bango wana. Donc nga so nayebi ke nake place, nayebi ke nake osala oyo yango esengi, soki mpe vide na démarre car na nga ba nazongi na nga bonga, donc mise en place terminée. Raisonna mpe un jour, Christian, otika théâtre, osala mosala mosusu lokola otangela nde oza na licence na yo wana, otika na théâtre to okoma producteur? Ouais, pourquoi pas. Théâtre ezalaka par passion, mais naleka na ina te po nazala acteur moko confirmé na document moko, mais oyo ngai natangela nchik eza relation internationale, d'où mais non, nakoma osala badocument na nga donc officiellement te, nasala yango officieusement, mais sikoyo nakomi mpe kobule dada, asali 5 ans na campus ya moko matab na pie banini basyllabus batp nyonso eke kaka pamba boye. Donc du sikoyo na osela sikoyo diplôme na nga bientôt là, donc bandomona nga susu vraiment à temps plein te, eza plus à temps partiel nandoleka, mais comme eza déjà na makila ndambo ndambo, mais nasela mpe nano document wana. Est ce que Christian mpena yo oyaka mpena répétition nde baacteur mosusu bayaka, bayebi ke tokoki travailler, yo oyaka rep te? Yo oyaka rep te, oyebi ke wana moninga te. Et puis nga nayaki de okendaki. Te, nga nayaki wana, ozalaki te, mpo oyebi ke mpo oyebi ke eza eloko na bino, oyebi ke lelo apale ya lelo aloba nanga malembe, mpo oyebi ke absence ya lelo. Non, même pas. Moni bon, oyebi te ke obetisa bato mosusu libala. Non, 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 jour mosusu leka na répétition, tuna bango Christian Newman. Donc donc tu bani papier boye batalaka bokoza te. Te, naozala, naozala, tuna bango. Nga mpena na groupe Pléiade, napesi baacteur tout ya Pléiade mbote, banda leader Papi Koko, masa na ngai Sony Love, Samba Olonga, Semence, Potopoto na bamosusu. Moni ngai na groupe Pléiade, natiaka motu motu tout à l'aise. Donc non, natia motu mal à l'aise te. Là, je mets ma main à couper. Et puis soki naza, basepelaka, base retrouvaka, ozo comprendre. Et en plus, nazalaka na poste clé te na Pléiade, nazalaka artiste simple ou artiste à part entière, oui. Non, je dis vrai. Donc nazalaka motu te, rien. Vice arabayi lokanto. Après kanto, Potopoto, Sony Love. Donc naza motu te. Voilà. Mais groupe ezo évoluer quand même bien. Un programme na bino sikoyo eza ndeni? Mpona mona epi bozo changer trop, bozo changer changer bachaîne trop. Eloko nini ezosala mpe eloko wana problème? Bon, omoni mikolo ekaki awa, tozali nouvelle moko sur TNT, batélévision numérique wana. Du tozalaki na chaîne moko ezalaki compatible na TNT te. Sikoyo esengaki tokóma na chaîne eza compatible na TNT. Yango tozongaki na ndako na biso oyo ezalaka Raga TV. Tozongi wana chaque jeudi na 21h30 et chaque samedi na 17h juste. Donc toza mpona Raga TV, donc mise en place terminée. Merci beaucoup na Christian Newman, azo répondre vraiment na baquestion, esali vraiment kitoko na bato nyonso bazotala biso na mosika. Namoni Rais Kang déjà komosilenga, tokomokende na mwa suka. Nayebi ke avant tokita na mwa suka, vraiment na kolinga mpena Christian longola ata lunette na kepi. Bafalne nyonso, bafani nyonso oyo bazomona, bazotala ye, bacomprendre et puis basepela mpo esala bango kaka bien na honneur kaka bafani, mpona kaka bafani nga te. Mpona bango nalongola lunette kasi. Na chape. Te, lunette kaka. Donc voilà. Merci beaucoup. Namoni ke alingaka bino vraiment, alingaka bino vraiment mingi. Projet na yo mpona agenda na yo mpe par rapport ya mosala na bino eza ndenge nini? Ouais, actuellement tona contrat na compagnie moko monene ya télécommunication awa na Kine. Tona wana contrat 2 ans. Yango monaki leader ye moko na Paris actuellement, on séjourne na Paris. Après Paris, oza na Liban, donc calendrier un peu chargé. Mikolo mpena totravaille mpena groupe na compagnie wana to na cheval. Donc soki aye to aye awa directement, tokatisa bakota ba Brazzaville, tokoma na baponton kuna. Et puis napesi kutu bana ton ya ponton mbote, petit na ngai Naomi Francisca, vie na oyo. Donc voilà, toke kuna mpona makambo wana. Et en plus de cela, tozonga boye mpona continuer pièce na biso oyo eza na marché actuellement. Sikoyo nde bozotia pièce na bino na marché, ka le même pièce nde botekaka yango libanda? Bon, sikoyo tosalaka nde nini? Ezalaka même pièce, mais tobakisaka sikoyo bapersonnage. Omona totala sikoyo, bon, actuellement artiste nini quand même, bon, toujours biso bien, mais oyo akozala même plus na succès actuel. Donc tomona tokotie, tokotie po esala yebi kaka. Voilà, ezalaka plus bongo. Merci beaucoup, Christian Newman. Tokomokita déjà na sukaka nde nayebisa ye bino. Merci na René Kabase de Bruxelles, azotala biso na minute oyo. Je salue aussi ma grande famille, la famille Kanda Kanda, pourquoi pas ma maman chérie, mère Top Kilo Mboka. Je t'aime beaucoup, maman, tu me manques beaucoup. Ouh. Ah, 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 maman, tokotomona mwana nayebi te ko. Nga nalela mama. Merci beaucoup à ma maman chérie. Tokomokita na suka. Christian, mwa basalutation so oza mpe na likambo ya koloba mpona bafano tout oyo bazotala yo. Ouais, avant likambo ya salutation, déjà na respectaka bango tout, napesa bango baconsidération. Nayebi ke naleki na télé kala oyo ba 2 ans, et puis naleka na émission na yo, nalekaka na ngai susi wana na bango nde baotala nga boye, bayebi. Donc nalekaka te na te te te. Makambo elekaki ebele oyo biso tout na bino tout boyebi. Toyebi na bonanga toloba. Eh, donc eleka, voilà. Non, c'est pas grave. Et puis la vie parfois ça va surprise. Toloba. Donc Toloba. Non, non, c'est bon, tout faut dépendre na yo et dépend na yo. Donc naboya nanga koloba. Nazali Sonimani, ye yo. Naza toujours en forme. Bafilm mosusu na ebimi, tikala mingi te, ebima bomona su Christian Newman. Donc voilà, voilà. Mais bolingo kaka entre nous, bolingo kaka. Sikoyo bato oyo, makambo nyonso balobaka mpo na yo, oyebi na oloba yango te. Toya na te, bato bazotala biso. Makambo nyonso balobaka mpo na yo, mpo nde bato baotala oyo bayebi, baoloba: "Ah, tala oyo, tala oyo." Okoloba nini mpo na ngo? Ah, dada, moni ndenge na boye, na droit te ya ndimisa motu. Moni, avis ya motu, opinion motu eza ya ye. Ozo comprendre? Oyo oyo wana azokanisa, to oyo ye azokanisa, to oyo yo ozokanisa, donc nyonso wana ya yo kaka. Moi, je fais ma vie, les chiens aboient et puis la caravane passe. Te, natikala kokende epai moko te, epai moko te atikala koke. Et puis moto nini oboma elo epelaki te. Tomesana yango, dada, tomesana yango. Omoni, côté artistique eboko esengaka bongo so baolobela o te. Esalaka ndeni bato bacomprendre, bacomprendre saka na ndeni. Te, ebi naza mutu, naza mutu na makila na mai, mais aire nga na miyebi nosala nini? Donc nosala eloko te. Donc voilà, donc déjà naopesaka nga basalutation na ngai na vie na ngai, le grand monsieur de Paris, Jules Bavon. Ve merci ya trop, pesi na oye yo na chef d'état major pour Mif Mavote 5 étoiles, na cousin na ngai Géri Mfwama, na sœur na ngai Fefi na Kasonga, balabala baparis kuna, bakevin Mpanda, lekelekeleke chu mbote lisusu na petite sœur propre Naomi Francisca, bakota baponton kuna, petit na nga su ya palin Charlène Makanda, petit na nga Charlène Makanda na baparis kuna. Donc basalamu ya trop, basolide na kama, basolide oyo bada babima. Bamasa na ngai sikoyo ya jeudi saint, mpo nga naka na bamasa na ngai ya palin mpena. Donc na SBL na biso, bamasa na ngai bana balar kaka. Donc ngai mpona bango ma moto asuka. Donc bamasa na ngai jeudi saint. Écoute, c'est ça va. Artiste bote na kini na yo, namoni ça va. Ah bon, nasoki yo bato mosusu bazala kaka na bandenge na bango. Voilà, c'est ça. Masa na ngai roto, mbote lisusu na Fatu Bamato na baitalie kuna, Fatima Kapunda na baautriche. Donc bato baza ebele ebele. Rodrigue Mayala, Rodrigue Mayala, masa na ngai Niko Mokonzi, Yaya Bondo, président Kandeke, Steve Jacques. Donc baza na telema ebele ya Lusenga, Rodrigue Katalai, petit na ngai Dongwe, masa na ngai Jérémi oyo ayambi biso na place ya kitoko oyo. Donc na mama Lidi, voilà, na bana tout, bambote yango wana. Donc voilà. Merci Christian Boisco. Mwa numéro ya téléphone nangi, nalalaka, pardon, bazwa yo moko nangi makambo te. Numéro pesa bango. Yo mo opesa bango tandi baotalo, sepesa bafani. Numéro nanga eza, olukelanga makambo. Nalala, pardon, naboyi désert mwa mautaka makambo. Plus 243 89 89 50 333. Donc plus 243 89 89 50 3 3 3. Voilà. Merci beaucoup. J'étais là, comme je venais de vous dire, là, j'étais avec Christian Newman. Tobeti ba masolo esengela tobeta parce que tokomi déjà na suka, hein, babi kobosanaka te bato bakanisaka yo, bato basalaka ba bien, lokwa ba René Kabase de Bruxelles, lokwa ba Neri Matata Nestico Esperal, babi ezali 62 toujours na kati États-Unis, azotala Congo Promo et surtout mingi mingi Dada International na invité ne esali eka bien, nabosani yo te. Ya président na biso, donc président, donc r tokana bamaster, tokana président moko totya ye mpo eleki biso tout. Donc mon président Géri Ntumu, salamu no yango wana, taka oclôturer. C'est ça, merci beaucoup. Nabosani yo te, Mino Mwanza dans la simplicité, bien bon tonton Mobala Mbinga, Mobala Mwindu, Pidel Nganga na kati ya Dallas, azotala émission Congo Promo, Mbinga mwasi na kati ya Bruxelles, ekomisale Chantal, mama na Béa na Priscilla oyo azotala biso na minute oyo. De gros bisous à la belle de belle ya Fioti Ngoma, Mado Mbunga Ngoma, nabosani yo te Aimé Kunku ya Sam tout ya Sam, Aimé Kunku ya Sam Kunku, la grande famille Kanda Kanda, Monique Kanda Kanda à Bruxelles, Fatou Kanda Kanda, famille nanga mobimba nalingi bino mingi. Merci beaucoup à Raïs Kang pour les images, merci à mon coordonnateur Serge Mpiana, merci à Christian Mboui, merci à Yves Ipan, merci aussi à celui qu'on appelle Raph Ngindo Balobi Mokonzi, le patron, le PDG ya Congo Promo. Entre lui et l'argent, il n'y a pas un trait d'union. Merci beaucoup papa pour les confiances, merci pour tout, merci beaucoup. On se retrouve à la prochaine. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka quoi. Big up my brother, associé valable, what's up man? Are you fine? Mr. Raf Ngindu. Comment États-Unis d'Amérique? Parce que tozalaka na Boston wana Raf, Congo Promo. Monde entier international, n'est-ce pas? Kini tobika biso tokotaka ntina bakini taka Congo Promo tokotaka partout. Partout, partout. Bango balimite biso tokotaka Partout, partout. partout. Donc babimisi biso Congo Promo numéro 1 basite tout Congo Promo. La qualité, c'est notre passion et votre joie, c'est notre bonheur. Alors voici pour vous la salle des fêtes Les 4 filles pour tous vos événements. Salle des fêtes Les 4 filles pour tous vos événements, baptême, anniversaire, conférence, séminaire, mariage. Une seule adresse, 1 rue René Mayer, 77 127, lieu 100.